Bonjour à tous les abonnés de Mama Yolande Balengola TV qui l'a Congo na Bonzambe. Na pesi bino bambote ba place sur Bozali, ba tunyo surtout bolinganga, ba tunyo surtout talanga, ba tunyo surtout ko s'abonner na chaîne nanga. Vraiment na linga bino mingi bo continuer ko s'abonner, bo continuer ko partager. Bo continuer ko partager talanga mama bino yeyo ndeko na bino yeyo, musala to sala, bino ndefo ko support biso. Ceux qui nous support biso te mo epeto kende kusika ezalité. Vraiment comme d'habitude quand on est là bino masolo, na elibino lisolo mo epesi pasi makasi. Dena isa bino ana Yolande Balengola TV avant ko bani biso na biso to bondela kananu. Vraiment to bondeli pour kopesa nzambe wana merci. Merci na ndenge okutanisi sunga na mukola lelo na famille bota na émission lelo. Nzambe na tike émission na maboko na yo pendant biso lokola alpha du début à la fin dans le nom de Jésus-Christ. Amen. Famille botakane na efsa bino sans Nzambe vie ezalité vraiment na ila bisolo moko epesi pasi makasi mais lisolo oyo ekopesa pe conseil pona pasi oyo ya lisolo okani na mandeko loba ekopesa conseil makasi na biso basi tozo mayele to eba mibali nini oto sana bango mibali nini oto vandi na bango sans plus tarder lisolo na biso ezali boye lisolo nazo beteza ndeko na ngai vraiment babandana mobali nde banda bo mwana Zamba eko pambola mobali neka ndenge zalaka mobali eko voyager ake poto atiki pe mwasi ayibise ka ndenge zalaka mwasi na ngafanda ngana kei na ke ko lukaso ke simbi na bobengisa yo deko na mobali na eko kende poto asali 5 ans na poto après 5 ans ayeko zonga ayeko beta tour na Congo ka pebika ba parisien de bazalaka abeti tour na Congo ayakuti pe mwasi na eka ndenga kutaki en tout cas pa ndeko na nani mobala ndeko na nga asepela ki makasi vraiment ayeki abali mwasi na ye alongoli mwasi na ye pa ba parents azoli mwasi na ye ndaku atiki mwasi na zemi azoli poto ayebisi mwasi yo vandaka na Kinshasa ngana ke poto soke sindi tokoyeba kaka ndenge tokosala mobali pake ipoto azongi poto après 5 ans kozonga wana nzoka ne kozonga wana ayekozwa lisusu mwasi kuna na poto azwi mwasi kuna na poto abeteli pe mwasi na lisolo teke atika mwasi na Afrique abala ye deja mwasi wana pe si baboti na ye mwana moko kuna pe na poto abali mwasi wana oyo tobeta lisolo abali mwasi wana aboti pe na mwasi wana mwana moko ekoleka lisusu après 2 ans mobala ekozonga lisusu Afrique tanga ekozonga Afrique akuti pe mwasi na bebe ne wana wasa botamaki wana akomaki déjà na 2 ans kuna pe erazongaki na poto après 5 ans wana ndeki kozwa fille o mstobeta lisolo abali pe fille o wana ka na espace a 2 ans wana aboti na epe mwana oyo kuna mwana ya poto azana inane oyo ya Afrique azana 2 ans mobali akomi ko combiner basi mibale na Afrique ana mwasi na poto pe ana mwasi basi pe nyonso tumbale bayebi te oyo ya poto mobali yebiseke azana mwasi te abala te bakutani pe mwana na liboso azobota yo wana po abetaki même pas lisolo ke atika mwasi na Afrique atika na mwana en tout cas basi tozwa mayele mibali ya lelo baza vraiment mitema mabe baza bandoki lisolo o ekopesa ma conseil makasi na biso basi ngana zobeta mingi sete na basi mingi oto tikala na Afrique po basi ya poto bango bamona keso baza na poto baza dia na lola baza bien par rapport ya basi ya Afrique mais papa na biso wana azaki pe papa capable atikale ko décevoir mwasi ne wana oyo ya Afrique te parce que wana za mwasi tenda ya bon jeunesse mwasi mobala ke poto na biso mwasi na ekane za mbala ke ko luka atiki mwasi quand on tobeta lisolo après 2 ans le sous papa la biso ayeko ya Afrique tango ayeko ya Afrique akuti bébé ne wana asi akoli en tout cas asalaki 3 mois na Afrique na 3 mois wana moi c'est ibisabi siko yo zakara toka liboso kei oye ya mibale yango okei oye otiki ngana mwana siko ndongo yeboye na kanga bi lisusu na komi na zemi ya 1 mois siko yo préféré ka ngana vanda awa yo kuna na poto mobala yebisa lobite ngana préféré na ndenge nga na vandi na poto ndenge na taleli basi ya poto en tout cas na préféré ovanda kaka awa na Afrique tala pe yo mondo ngofali na Afrique ozaka na condition bien nga mona supportaka yo mais soki moma moko boye esengi ke obeta tatu na poto obeta tu na poto mais nga na préféré te ke ovanda na poto nga na lingi ovanda ka na Afrique moi ça lobi ko vanda na Afrique yo zo sala ba 2 ans tout à boso ke ndeki 5 ans na comprendre que eza normal eza voyage à boso ozuna mukanda te musala te mais tout pe ko kende osali 2 ans siko to bando vivre ka boyo 2 ans na poto ngai na 2
aza na Congo to bandosa te mobali habité cette fois-ci ndenge na décider que yo ova na Afrique entre la bandosa la que 6 mois na vandi awa na Congo 6 mois pe na vandi na poto ba yo kali pe mwasi na mobali mwasi pandimi oyebika mibande ba konvekara biso mobali azongi tanga zongi pe kuna pe na poto akeko préparer mwasi ayebisi mwasi abi en tout cas na Afrique na biso mbongo ezali ngana moni il faut to soki nzamba sungi biso to bana kofungola to bana osala ba faire na biso na Congo mais oyebi ba faire na Congo en tout cas plus to associer famille ni famille na yo ni famille na nga soki lelo ke na déplacer na ke Congo ata na sali 3 mois na Congo ko yebisa famille na oteke nga na za na Congo ko yebisa ngapi na bandolo bateke na famille na nga na za na Congo parce que na za na posa to sala ba faire to bon to organiser pe vie na biso parce que soto bito sala aka na ba famille à tout moment ba famille oyebika ba famille ya Congo ya biso ya Afrique kuna ezaka kosenga en tout cas to se retrouver te na ba faire oyo to sala a convoquer pe mo sapoto pandini et comme d'habitude mobala comment ayaka na Afrique 6 mois azongi opa Congo ayebike mobali akendaka avandaka na poto 6 mois nde bayokane na mobali osala ba faire awa na Congo awa bandosa na poto 6 mois asali pe na Congo 6 mois ope ya poto ayebiseka bongo na dosa na poto 6 mois na Congo 6 mois mais ya poto nde aliela ke lifas kwa ebeke soki avandi na Congo 6 mois avandi na Congo 6 mois ekosenga ke ba famille mobali ba famille mwasi ne ba ka kotala ye nde akosaki mwasi na lobi te ndenge na bobando za na Congo ni famille na nga ni famille na yo ba ye ba ke na za na Congo suite kaka ya lolombo oto ba ke biso to nga komona tonde ko na biso ke poto to monika ke angindi soka ye ekomika bisenga mwasi pa amoni ke oui mobali na za na réseau so alobi ke famille na mobali na za na Congo famille ba ka kotala ka mobali na ekobanda ko luka mobali abanda ko dépenser ok pona ngai ezaki erreur onde ko na biso asalaki peut-être soki famille na ye mwasi babanda ko ya kotala ka mobali balinga ki ba ye ba vérité donc nzoka ne mobali soka ke Congo afanda na libala na mwasi ne ya bomwana oyo atikaka na Congo mais entre tapé en tout cas ba faire ba vérité mingi ya ba faire na bango esimbami epa ya mwasi ya Congo mwasi ya poto to ebika poto to kendana luteme to yoka kaka ke poto zamboka ya kayu mwasi ya poto ase sacrifier rande to yoka ba 4 pour na ba misala baso sangisa mbongo na mobali quoi que mobala okilo kosala ba faire na Congo nzoka nde ba faire wana nyonso tuna ba mbongo wana nyonso tu obasangisa mwasi na mobali ya poto mwasi akina convertir ngo na mwasi na mususu wana Congo ya kande to baloba ke kolala kolamuka ezaka ya biso te nzambe moko ayeba ndenge nini asala makambo na ye bino batu oyo na ba mibali oyo na basi oyo bino bokanda kake ozala kati ya libala osala mobali no mabe to osala mwasi no mabe yoka lisolo oyo nzamba abundelaka ba juste papa na biso ndenga vanda soka aza na poto mwasi asa remarquer chaque bouton mobala bima na salon akenda kosolola omona mwasi soka bimi atunie papa yo zalaka erno surtout obima na butu kaka na moi bosola te zaka na butu soko na butu obima na salon otikinga na chambre okina kosola na banani raison est zalaka ke azo souffrir ba faire na e oyebi bato ya Congo lokola business lokola makamba osala basangisi na famille te basangisi na bato ya yebite il faut penda azalaka prêt à landelaka pour moi c'est pas le vie est normal bato to yebite peut-être ba okomela biso soki pasa na Congo moi ça Congo pe a remarquer kaka même situation mobali chaque boutou akibima na salon akenda ko solola moi ça tikalaka na chambre moi c'est pas tout nier yepeka bongo te na landela musala oyebi ke so dans na Congo poto za na ba réalité yo za na Afrique oyebite poto za na ba réalité place na sala kana ta mutu asala la banga bazo pesa ba rapport to sola to zo okazo mingi on sola bien na butu comme quand de biso basi to za bata bolingo basi pe ba comprendre na ba mobali na bango ya 99 jours ezaka biso mais jour moko ezaka nzambe o lisolo to zo ko beta nzamba justifier ba cause ya bato bazaki ba innocente basi mibale o ba yeba kelo côté entre temps de tobeta lisolo mosa Kinshasa komi na bana mibale o ya poto pe akomi na bana mibale en tout cas mosa Kinshasa bana ne batanga na école bien avant d'akaper na situation ya bien de moyen kutu ozo la ta mobali idée ya mabe ezate on a poto kutu oka déjà bazaka déjà na vie ya bien mukolo mususu mobali ka comme d'habitude moi sa poto akomi ko luka ko surveiller akomi ko luka ko landele ata balobi ba faire ngo et komaka chaque boutou na ko associer likambo na nani
abombaka ye moko aloba pe na mutu te akomi kolandela ti mwasi poto ayeki koyeba code ya telefone na mobali na ye ntango ayeki koyeba code ya telefone na mobali na ye nde ayeki koyiba telefone mobali akende kosukola ayeki koyiba mobali atikali telefone na charge ayibi telefone na mobali na ye abandi kolandela bacontact nyonso to mobali na koti na whatsapp lokola lelo bapele ekomaka na whatsapp nde ayeki kotrouve kaka conversation ya madame oyo ya poto azwi kaka numéro ya mwasi wana poto mobali pe aremarkaki na ye eloko te nini te 2 jours avant mobali ya voyager mobali pe aremarkaki te eloko te nini te mwasi azwi ka numéro ya telefone ya mwasi ya Congo azwi abombi yango 2 jours après mobali aye kovoyager ake Kinshasa après 4e jour mwasi oyo poto azwi numéro wana aye kobenga fille wana poto ya Congo ere kobenga fille wana Congo nde basoli na ye mwasi wana poto ya Congo ezalaki facile te po ndima nyonso tu oyo mbanda na ye ya poto abanda koyebisa ye en tout cas nzambe azaka bolingo apesaki mwasi wana Congo maîtrise ayebisaki alobi vanda calme koajute te eloko te naza na eloko moko ya mabe ya kosala o te nalandi baconversation na bino nyonso na oyo nyonso tu yo oyebisinga na trouve ke mobali aza mabe mais problème eza te mobali aza na ndako mwasi ayebisi aza na ndako te basali plan bango mibale oyo apoto na oyo ya Congo mobali soki azongi nga nakobenga yo video call nakobenga yo video call et bon tant on kobenga yo nde tokoyeba lokuta ya mobali parce que mobali atika koyebisa nga te katika mosi na Afrique atika koyebisa nga pete ke abota na Afrique yaya nzambo aza bolingo nzambo a defendaka ba juste tala ndenge mibali bazosaka na basi nayebi te ezaka nini mbongo kaka ou bien poto lokolo tikaka mosi na Afrique so omona iko sepelaki na ye susu te ntango okoma na poto il fallait que o assurer mwasi ke obota te oza na mwasi te olingi mwasi no aya na poto te parce que vie ya poto lobi ke basi ya poto ba respectaka mibali te basi ya poto soki bazozwa mbongo baza ba impoli ba maltraitaka basi olingi mwasi no aya Kinshasa aya poto te noke o copier comportement ya basi ya poto siko lelo mobali muto sali yango Zambala rate mobali pa ekoya tant mobali pa ekoya mwasi malamu a servi no mobali na mobali allié asisi kolia kande bavanda repo muke na kiti basolola après kolia de mwasi o a Congo a signalé déjà mwasi a poto na WhatsApp tozana awabenga mwasi a poto abengi tant mwasi a poto abengi video call na mobali na ebiso mobali ya poli na soni na minute onto sabino mwasi ya poto a déclaré divorce mwasi ya Congo a déclaré divorce kwa abala bamoni onso tumi bale na mairie abala ya Congo na mairie abala pe ya poto na mairie siko na minute oba bien nyonso tu ya mobali eza epa ya mwasi o ya Congo mwasi ya poto lobi andimi azala perdante yaza deja na poto nzambe moko ebindeni na osala pona ye mobali tanga rozonga na mukanda oye mobali apesaki na mwasi mwasi wa poto azu mukanda na sima ya mobali to ebite makama mukanda moso ezaka ndenge mwasi ya poto azo mukanda na sima mobali soki mobali akobotola ye ou bien ndenge nini parce que mwasi ya poto alobi aza na ba épreuve nyonso azokende ko déclarer divorce na mairie ya poto mwasi ya Congo palobi azokende ko déclarer divorce na mairie ya Congo siko na ministre o mobali ya poto atikali maboko pamba na Congo mwasi ya Congo palobi ndenga découvrir vérité en tout cas mobali wana susté parce que alekisi lié temps ebele siko yebisa ngai mibali poni bozo nyokola basi modèle oyo pona nini bozo nyokola basi modèle oyo biso pe basi tozwa mayele koma mobali ya koyebisa yoke na poto basi baza boye nenga na préféré yo vanda na Afrique donc omoni teke a commission déjà mwasi Afrique parce que na poto kuna auzana mwasi mususu en tout cas li solo o epesa biso mayele to fungola miso to panika ka mibali ba uta poto te to panika ka mibali ba uta poto te ngana pesa conseil mikono surtout ba o baza na poto bo bala ba o ba na poto ba o pe baza na Congo bo ba na ba o baza na Congo parce que mobali soka ke poto confiance ça na ngote lelo pe to komo mona ngo pe pa basi mibali mususu baza ko se puno ko se tracasser baza ko se tracasser mibali mususu batindi na mbongo apasa atindi mwasi ne poto soit atindi mwasi poto na zemi kende ko bota so mukanda o déclarer nga mwasi ake kuna na poto a changer ne mobali
Le monde est méchant. To éviter mon kilo to suka nango wapi. To suka nango wapi. Conseil oyo ezaka pona basité, conseil oyo ezaka pona mibali. Koyeba bolingo distance ezala raté. Bolingo après 6 mois, après 1 année, après 2 ans, après 5 ans, bon monana ezala raté. Écoute ça ka infidélité. Siko na ministre mobali yo bimaki yangi. Au moins te kotika li perte. Atika li perdant. Mobali na ministre oyo azana mona maboko ezaka mikanda na ye. Kutu mwasa kangaki na mikanda babondeli nde mwasi na mawaka ya bana zongsele mikanda na ye. Mobali na ministre o azana mapangu mibale na Congo. Mapangu mibale na Congo na ba magazine na soto fungoli nyonso tu etikali na maboko ya mwasi oyo ya Congo. Po ani motema mabende ngwana. Okomona ka oto yoki ka histoire mibale oyo ebongo ba makangu koloba te ka likolo muta oti poto. Poto ezaka lola te. Poto ezaka lola te mobali soki poto o ba no maltraiter ba soko nsa basi ya Congo loko ba jouer. Basi ya Congo bazaka ba jouer te. Basi ya Congo bazaka ba jouer te. Et puis moi si no desati ko moi sokutene lolo na lobby. Moi si bobanine na pasi banda Congo, OK poto na misu na ye. Soko moni ke olinga ki lisusu te. Tango yaki après 5 ans falo tikaye. Falo tikaye. Après 5 ans, o tike na après 5 ans, e roye ko ya obali ye, o tike suna se moke après 2 ans. Poni motema mabebo. Vraiment la ligne bino mingi na ligne bino mingi ko continuer ko s'abonner, vraiment ma solo ezebele. Nzamba pambola bino to monani na émission ya Mbalasima. Merci beaucoup.